Mbote na bino surtout bandeko na nga, j'espère que boza bien. Mbote habari jambo, bonjour bonsoir boni boza malamu. Ngai wa bino mameli ya nitu napesi bino mbote ebele, napesi merci na bino nyonso tout bo disposer ata na bino pona kotala to pe koyoka ngai. Merci beaucoup de mon côté, tout va bien avec Jésus et vous faites-moi savoir si vous allez bien. Ndenge boyebi comme message na chaîne na biso ya Eliane Nitu TV, préparez-nous pour le mariage. Tosolaka kaka makambo oyo eza ya solo, toza na bata na biso ya louange, toza na bata na biso ya adoration, toza na bata na biso ya prédication. Nde nayebisaki bino ke bokobanda kotala bozomona bapasteur bazoleka baosala baprédication na bango lokola mikolo bomeseni kotala apôtre Paul Dima ministre ye alekaka asalaka biso baprédication. Faut koyeba kotala baprédication, koyoka liloba na Nzambe eza important. Il faut kotala nazosenga na bino bandeko botala Bostra TV ya Charles Bameko. Bostra TV so oza na besoin ya koyeba olingi koyeba délivrance eza nini, il faut kotala Bostra TV. Na tout cas naza ko recommander bino botalaka Bostra TV. Eza na prière à 6h du matin, eza na prière ya 12h 19h, eza intercession 0h, eza susu prière. Olingi koyeba ndenge nini moto ozali généalogie na yo, olingi koyeba sur la délivrance, na recommandé bino ke na Bostra TV. Mais là pour na lelo tozokende ko adorer ndenge tozaboye, c'est grâce à notre Seigneur Jésus-Christ de Nazareth que toza ndenge tozaboye. Yesu Masiya mwana Nzambe yende apesaki vi na ye mpona biso. Alors lelo eza jour ya adoration. Ntongo ya lelo toza ko adorer notre Seigneur. Vous allez concentrer pour na ko adorer. Adoration et c'est la concentration. Bible le biso ki bokumisa ngai te boko adorer ngai te. Ye moko abiso ki bokumisa ngai te boko adorer te na ko seksa ta mabanga esa nini et adorer. Alors le quoi que tout ce qui respire glorifie le nom de l'Éternel. Le quoi tous en a bon moi tous à quoi respirer to glorifier. Yahweh yo okuvela kika Kolo Otalisi nganzela. Bien-aimé, il est l'ami fidèle, adore-le. Yesu Neko na bolingo yo ligi na mingi yo kufela kingai yo otalisi nganzela. Nalingi kolo Yesu, Alleluia na Yesu, nalingi kolo Yesu, Alleluia na Yesu. Nalingi kolo Yesu, Alleluia na Yesu, nalingi kolo Yesu, Alleluia na Yesu. Atabato bakoko Ayo bakulinga Satana Kolo yo lingi bato nyonso okoboya moto te. Tabato bako yo bakolinga Satana
Alléluia na Yesu. Ai nalingi kolo Yesu. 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 Alléluia na Yesu. Ai nalingi kolo Alléluia na Yesu. Amen. Et vivant, il est vivant. L'agneau de Dieu. L'agneau de Dieu. Amen, amen. Soko tali bomoi na yo. Obama nzambe to zingi ya kolia ozingi ya komela metala ka pe mabomoi. Nzambe yango dalinga ko nzambe ya nzambe ya bolingo. Obatiki biso na lekiba mona eloko te kolo na bomoi. Soki na tali bomoi na nga ngona kumisa ko na lobaka merci nzambe kuma masanzolo mana komo na Yesu masi nzambe na nga. Nzambe na mawo nzambe na bolingo nzambe na bikamo papa na kumisa na pesio merci. Nakobamba nzambe. Alléluia. Amen. Alléluia. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Alléluia. Jésus, il est vivant. Il est vivant, Jésus-Christ de Nazareth. Adorons-le, mes frères et sœurs, lui qui a donné son sang précieux, il a versé son sang précieux pour que nous soyons sauvés. La main cachée. La main cachée. Alléluia. Amen. Alléluia. Alléluia. Amen. Disons merci à notre Dieu Tout-Puissant. Alléluia. Amen. Alléluia. Alléluia. Alléluia, amen. Pesi lobiko. Nzambe nanga kumba masanzo na komona Yesu Masia lobiko utaka kepa na yo mokonzi na bi merci Nzambe abikamwa.
nakobanga Nzambe. Nakobanga Nzambe. Natomboli likolo na nyonso Nzambe ya mawa, natomboli likolo na nyonso Nzambe na ngai. Oza malamu nkolo na bomoi. Les dieux tout puissants, les créateurs de l'univers tout entier, Nzambe na pousse la vie, merci na mon espèce pour tes amours, merci pour ton amour, merci pour ta bonté, merci pour tout ce que tu fais pour nous, mon Dieu, pour moi. Merci mon Dieu, merci papa. Alléluia. Amen. Alléluia. Alléluia. Le roi qui est au-dessus de tous les lois. Alléluia. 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 Disons tous Alléluia. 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 Alléluia, Amen. Alléluia, Alléluia, Amen. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Adorons-le, mes frères et sœurs. Toi, adorer Nzambe à Bolingo, ce qui était moyen. Alléluia, Amen. Bien-aimé, adore ton Dieu. Il est plein d'amour. Il est merveilleux, notre Dieu. Oh, merci mon Dieu. Merci parce que tu es bon, mon Dieu. Merci pour ton amour et ta bonté qui est immense. Zali evandelo na yo papa kombo na yo ekumbama mabele zali enyatelo na yo
Nzamba mawa, nzamba bolingo, nzamba bikamo, le Dieu tout-puissant, le créateur de l'univers tout entier, ta commission nzambé, na péché, merci pour tous malam, merci mon Dieu, mon roi, merci Père du ciel. Père, je te dis merci, je te glorifie parce que tu es bon, merci pour ton amour, merci pour ta bonté, merci parce que tu prends soin de nous, tu prends soin de tes enfants, merci. Nous t'adorons, te disons merci pour tout ce que tu fais pour nous, merci parce que tu es merveilleux. Dans les cieux, sur la terre, sous la terre, même dans les eaux, il n'y a que toi. Il n'y a que toi, notre Dieu Tout-Puissant. Merci pour ton amour, merci parce que tu nous aimes tels que nous sommes. Na commission na pétion, merci, merci, merci. Na komo na Yesu Masia zwa lokumu nzamba mawakuma masanzo mapoto za malamu kolona bikamu liboso na omo kote na simanu tel incomparable. Nzambe lokola yo azate. Merci, merci, merci mon Dieu. Yawe kumba masanzo la maneto la mana komo na Yesu Masia. Merci na bande konanga surtout au bosli ko passer temps o adoration na ngai mama yeba ko batela ndako na adoration papa yeba ko batela ndako na adoration to yeba ko kumisa nzambe po soki nzambe te moyen te soki oza mutu oza na ba sens na onyo sezo sala oza na bon moy oboyi nzambe na bon moy na yo yeba ko za déjà lokola mutu akokufa po soki mutu asa akufi yeba so le côté mutu aza na bon moy fo yeba ko zwa ka temps ya ko kumisa nzambe ya ko reconnaître soko mitali olobi soki na za na bon moy ezali po nzambe nda pesinga bon moyo mingi baza na mbongo ba milliardaire ba millionnaire mbongo saki eloko moko te bomo inde leki nyonso bomo inde leki nyonso kokoza la malade mbongo ebikisaka te mais soko obele obeleli komo na Yesu Masia okozwa lobiko soko otaleli nzambe na makambo na yo nyonso okozwa solution parce que yinde solution. Bonne journée na bino nyonso to pona lelo to soki wana nzambe apambola bino. Que Dieu vous bénisse, God bless you, Mungu abariki tata nzambe kalusaku mona. Bye bye. Nzamba nous bénisse, bana betu bons. Je vous aime. Bye.